Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kikole ku Kongo ya mweniko. Ina ya tena mani mumbande. Munguluza kanda ja Kongo. Munguluza kanda ja Kongo. Vita ku Kongo ya mweniko. Kayatela mane mumbande. Mwana vita ku Kongo. Mwana vita ku Kongo. Kiaje ya mweniko. Kayatela mane mumbande. Ngoma kanda ja Kongo. Ngoma kanda ja Kongo. Tombe ya mweniko. Kayatela mane mumbande. Ngoma kanda ku Kongo. Ngoma kanda ku Kongo. Ungwame bundu ja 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 Kongo. Et voilà, Kumbwame bundu dia Congo, talabiso wana tuye lisusu na pokwa na lelo. Bundu dia Congo, qui va changer l'axe ya mokili. Bundu dia Congo, l'instrument ya Nkwaturendo. Bundu dia Congo, donc université monene oeza komema biso na nzela Congo. Libanda ya bundu dia Congo, oza libanda ya nzela Congo. Alors voilà, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, topesi bino banso ba yenge keno. Bambote pe balosako na bino banso, ezali ya bino molobeli, mbuta bopele bobala, elingi koloba, malamu koloba. Moko ya etuka ya bangombe na Grand Équateur. Voilà, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, wanezaki présentation. Na pokolo pambate lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mamposo mokolo mwa libwa ya sanza ya sambo mobo ya koto mibale na tuku mibale na mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tukumi na misato elingi koloba ngonga ya motoba na miniti tukumi na misato ya sima ya nzanga. Alors bama tata bande kwa lande ya Congo bololo toye to solo la. Ah oui. Voyez bien très bien que les 2 juillet, ezalaki solo pena en tout cas, la date ya commémoration ya Yaya Vita Kimpa. Nde date ya commémoration esalemaki le 2 juillet et papi bandeko na biso kuna na Congo dianto tela na mbanza Congo et pa wapi en tout cas bango basalaki démonstration de force bomonaki na bilili bama tata bandeko balandi ya Congo bololo.
Alors donc kuna na kati ya mbanza Congo mwa discussion mwa badeba e badeba yango mpe ezokende na bareseau sociaux na bagroupe ya bawhatsapp koyeba vraiment nkombo ya Yaya Vita Kimpa. Et pourtant tokoki kotelengana te mpona koluka koyeba réellement nkombo ya Yaya Vita Kimpa, pamba te tozali na moko wa biso ya baindo oyo en tout cas tout mois ya ere ya verso et longue ya Congo prophétisé par Mvulus Kimbango na nkombo ya Nemwanda Nsemi ye pa wapi akomi buku mobimba na vi ya Yaya Vita Kimpa pe na circonstance ya kozonga na ye na mokili ya molimo, mokili ya bomoi oyo tobengi mokili ya molimo. Alors ba noir na kati na République démocratisée du Congo pe na kati na Katiopa ya kati baza kokoka na bango kokenda kotanga livre écrit par le grand maître Nemwanda Nsemi te oyo a retracer l'histoire donc ya Yaya Vita Kimpa. Lokola biso bapanzi sango na kati na Congo bololo, alors tokei na barchive ya le grand maître Nemwanda Nsemi epapi tokei kokuta Congo Dieto. Congo Dieto écrit par le grand maître Nemwanda Nsemi sur la vie ya Yaya Vita Kimpa pe na circonstance ya kozonga na mokili ya molimo, mokili ya bomoi. Yango wana tokoti yango likolo na mesa na pokwa na lelo po totangela bino yango pe tolimbola yango pe na lingala parce que ekomami na lokota ya bapaya oyo tobengi français, bongo biso tokotanga yango na français pe tokolimbola yango pe na lokota ya lingala moko ya balokota ya bana Katiopa ya kati. Voilà mosala oyo toye na pokwa na lelo mpona kosala mpona ete tokoka solo mpena tuka komema bandeko na boyebi mpo basesengana te, batelengana te. Voilà bamama tata bandeko balandi ya Congo bololo oyo tokozala na bino na pokwa na lelo pour 30 minutes seulement. Voilà. Alors na yango avant tobanda tozala na kopesa nano bayenge kino na biso na bambuta na biso mibale oyo baza kosala différence pe na yaya na biso oyo azali kosala différence na kati na bareseau sociaux, na kati ya bagroupe ya WhatsApp. Mbuta Nepa Kaseda, Nepa Kaseda po tokoki komela jete mbuta na ne, alors tobengi Nepa Kaseda oyo aza kosala différence na kati na bareseau sociaux, oyo aza kosala différence na kati ya bagroupe ya WhatsApp, oyo aza kosala la démonstration de force mpona kolakisa en tout cas la grandeur ya bundu ya Congo na bayinga. Mbuta Nepa Kaseda topesi yo bayenge keno bambote pe balosako na baplace yo vandi kuna na mboka ya Kabinda. Yenge keno mbuta. Alors donc la lutte doit continuer. Vraiment bandeko baza kolamuka na mate ozali kopesa bango oyo na kati na bundu ya Congo. Matondo pe félicitations makasi. Mosusu tozali ko tombela solo pendant tout cas mokolo molamu pe pokwa elamu na mokolo malelo. Netedi Kalwemba en tout cas vraiment ba déténor oyo bazosala démonstration de force oyo baza kolamusa bibembe baoyo bawa na baoyo bazanga boyebi ya bonzambe na biso en tout cas Netedi Kalwemba bayenge keno mbuta. Alors mosala mozali kokeno ba kitoko, alors toza ko encourager pe koba toujours na mosala wana mbuta na biso parce que bino mibale bozosala différence na kati na ba réseaux sociaux. Pe tozali kotombela so pena mokolo molamu na encore na moko wa biso ya mwasi oyo azali
na etuka ya bangombe na kombo ya Yaya Maimona. Yaya Maimona, en tout cas, la combattante, l'infatigable. Aza ko attaquer, aza ko contre-attaquer. En tout cas, Yaya Maimona, topeso ba yenge kieno. En tout cas, courage et toujours à l'offensive. Pona ete tout la musa ba wa, boyo ba kufa ba lamoka. Voilà, bama tata bande kolanda Congo bololo, bato misato na nga nano ko pesa nano bango ba yenge na bango na pokwa na lelo. Voilà, information toza ko pesa bino na pokwa na lelo, na palais royal et par les grands maîtres Nemanda Semi, tout le monde Zambé, parce que les grands maîtres Nemanda Semi azali kosala descente na Congo de Akati, hein, na Sukumalombo, hein, aza kosala descente kuna kala mingi te awa na mois d'août, je pense bien, tokozwa ba précision, hein, dans les jours à venir, hein, comme ezali koya, et puis api tokoluka to yamba moko wa biso awa na kati na plateau ya Congo bololo, parce que awa kaka na kati ya Congo bololo to informaka bino mai oyo ezali kotala solo pena les grands maîtres de Mandase mepe oyo ezali kotala solo pena en tout cas bundu dia Congo. Alors donc les grands maîtres de Mandase makosa la descente na Congo dia Kati parce que longwa Yaya Polo Ngimbi a tika biso. Alors donc le grand maître de Mandase mi asali nano cimetière na ete, donc sengeli bakoka kosala solo pena en tout cas cimetière na ye. Alors yango wana esengela kwa kokita kuna pona ko sala tombo wana ba mama tata bande ko landa Congo bo. Alors c'est pour cette raison to zali ko senga na ba oyo bazali na kati na bundu dia Congo, ba bazali ba sympathisant, ba oyo balingi mosala ya le grand maître de Mandase maza ko sala ko lamusa bato na kunda, na kunda na kufa, bo bazali ko sepela na mosala wana, bo venir en aide ya ko contribuer pona ete le grand maître de Mandase mi akoka solo pena en tout cas ko kenda ko honorer, hein, donc mama na biso oyo aboteli biso solo pena en tout cas ntumwa na Nzambe oyo epa wapi biso tozwi solo pena bwanya pe mayele boyebi ya bonzambe na biso tolongwe na bonzambe ya bapaya oyo baki kokotisa biso na kinkole tala biso tokangolami. Alors donc na yango tozali kosenga solo pena lisungi na bino pona ete le grand maître de Mandase mi akoka solo pena en tout cas ko honorer solo pena en tout cas, hein, mama na biso Yaya Polo Ngimbi oyo atika biso. Alors donc esengeli ko construire kotonga solo pena en tout cas tombo na ye bama tata bande walanda Congo bololo. Alors yango wana en tout cas tozali ko lancer message oyo na bino banso bama tata bande walanda Congo bololo oyo bazali ba sympathisant pe ba adhérent na kati na bundu dia Congo, bundu dia Mayala. Alors bino banso bo venir en aide na moi makoki oyo komonana na bino bama tata bande ko, donc po ete tokoka ko honorer mama na biso oyo asalaki mosala nene mosala kitoko oyo ete eboti mbuma epa wapi en tout cas tala biso tozalaki na kunda ya bonzambe na bapaya, tala biso oyo toyebi bonzambe na biso, toyebi ko honore bakoko na biso pona ete solo pena en tout cas tozala bubungi te. Alors na yango esengeli to honore moto oyo apesi biso solo pena en tout cas, hein, moko wa biso ntumwa na biso oyo apesi ye bomoi, hein, pona ete tokoka solo pena en tout cas ko zwa ye tozwi na kati na ye. Alors esengeli tokoka solo pena en tout cas ma tata bande ko honore ye. Alors yango wana en tout cas moko na moko wa biso oyo akokutana na mwa quelque chose tosengi na bino solo pena en tout cas contribution na bino ezali na bosenga mingi pona ete tokoka solo pena en tout cas kotombola solo pena en tout cas mama na biso Yaya Polo Ngimbi. En tout cas matondo mingi. Alors mikolo mizali koya tokokoba obere kopesa bino communiqué wana de façon que oyo ako tutanisa motema
mpona ete tokoka solo mpena tuka kosala mosala wana tocontribue mpona ete tokoka solo mpena kohonore solo mpena tuka mama na biso oyo asali mosala monene ya kobotela biso solo mpena tuka ntumwa na nzambe. Voilà bamama tata bandeko balandi ya Congo bololo information na palais royal oyo nakoki kopesa bino solo mpena tuka na pokwa na lelo yango wana nakanisi bozali solo mpena tuka averti. Alors bobanda deja kosi prepare mpona kobongisa mwa libenga mpona mwa makoki na bino oyo komonana mpona ete tokoka kosunga solo mpena tuka le grand maître Nemwanda Asemi mpona kokita solo mpena na Congo ya kati mpona ete akoka solo mpena tuka kokenda ye moko en personne kohonore solo mpena mémoire ya yaya Polo Ngimbi. Matondo mingi na bino banso oyo bolandi mpe bosala large diffusion ya communiqué oyo na bandeko na biso banso oyo bakolanda biso solo mpena tuka na kati na Congo bololo. Voilà bama tata bandeko wana ezalaki nouvelle information tokoki kopesa bino na euti na palais royal. Alors toleka solo mpena tuka bama tata bandeko na likambo etali solo mpena tuka bozongi na mokili ya bomoi ya yaya Vita Kipa. Parce que ebele oyo baza ko se prétendre que non baza na nzela Congo. Baza na nzela Congo me makambo baza koloba eza ata na sens moko te. Eza ata na sens moko te. Baza kobebisa kombo d'abord ya yaya Vita Kipa bazobenga yende Kimpa Vita babebisi kombo. Baza kobebisa honneur na ye lokola ndenge ba missionnaire babebisaki honneur na ye koloba ete ye abotaki mwana batumbaki ye na mwana na mokongo. Ba mususu baya bapesa version non yaya Vita Kipa donc abotaki mwana alors na mobali ne azalaki souda garde du corps ya roi. Kobebisa kombo ya yaya Vita Kipa. Ba mosusu baya ono ya Vita Kipa azalaki mde mapasa alors lipasa ne akufaki avant alors tala ba version lolenge na lolenge ya kobebisa l'honneur ya ntumwa monene lokola yaya Vita Kipa. Et pourtant tozali na longi ya Congo. Longi ya Congo. L'enseignant prophétisé par Mvulus Kimbangu. Mvulus Kimbangu alobaki ngai na kei kasi na sengi deza na mazulu na bakoko na biso na mokili ya molimo bakoka kotinda longi po aya ko codifier le livre saint ya race bantu po aya ko enseigner pour na ko préparer biso na boye ya ye pour la deuxième fois donc ya boye ya kwa tulendo. Il y a le grand justicier mondial. Alors, c'est Longhi le seul qui a l'accès à l'archive de la nature. Et puis, wapi, a vérifier vie ya Vita Kipa, ndenge avivaki na kati ya mokili oyo, circonstance ya kozonga na mokili ya molimo na ye. Parce que ba criminels oyo tobengi solo penda en tout cas catholiques, ce sont des criminels. Hein? Bakendaka solo pena kotumba ya Vita Kipa na katimini. Moto moko ayebaka te. Moto moko amonaka te. Alors donc na yango esengeli moto oyo azali na bonzambe na kati na ye. Oyo azali solo pena en tout cas na accès wana na archive de la nature. Pour que na koyeba réellement la circonstance de la mort ya yaya Vita Kipa. Yango wana en tout cas, le grand maître Nemwanda Asemi a commis l'historique. Il y a circonstance ya mort ya Vita Kipa, a commis kombo ya yaya Vita Kipa, a retracé l'histoire ndenge esengelaki pona yaya Vita Kipa. Et buku ezali wana tokoki kotanga. Mais biso ba noir tolingi kotanga te. Je comprends, classe eza mobulu, ba parents bazalaki na possibilité ya kotangisa biso, yango wana goût ya lecture ezali te.
Alors, c'est pour cette raison qu'on préfère que nous lokotaka ba information de gauche à droite, soit il y a ba colonisateur ba pesi biso, ou soit il y a biso ko lokotaka na bato oyo bazali assoiffé de l'argent. Alors, pour qu'on endormir le peuple na biso, baza ko divulguer la fausse information. Alors, c'est pour cette raison, biso na kati na Congo bololo, esengeli kokenda ko récupérer maye oyo le grand maître de Mandase makomi na nzela ya Congo dietu po toko divulguer yango na kati na Congo bololo po ekoka kokota na matoi ya baimboka et que en tout cas doute wana ekoka kosila na kati ya mitu ya bandeko na biso. Voilà, sans plus tarder, bama tata bandeko ya Congo bololo tozali kotangela bino la mission prophétique de Yaya Vitakipa, écrit par le grand maître de Mandase. Mission prophétique Yaya Vitakipa. Yaya Vitakipa est une messagère que Mwela Congo, c'est-à-dire armée du peuple Congo, a envoyé pour sauver Congo Diantotela, l'Empire du Congo, en 1704 et 1705 et 1706. Donc, Yaya Vitakipa azali donc motindami ya Mwela Congo epai wapi batindaki epo ete aya ko bikisa solo pena Congo Diantotela, c'est-à-dire l'Empire du Congo. Na mobu ya kama moko ya koto moko na kama sambo na mine pe mobu koto moko na kama sambo na mitano e mobu ya koto moko na kama sambo na motoba oyo ezalaki solo pena dati ya kozonga na ye na mokili ya molimo. Les missionnaires catholiques, le père Lorenzo de Luca, était son principal ennemi parce que ces prêtres catholiques croyaient que Yaya Vitakipa allait détruire la religion catholique chrétienne et la remplacer par le Bukongo, c'est-à-dire la mystique Congo, qui est l'ancienne religion écologique des anciens sémites noirs, dont les Bena-Congo, les Bakongo sont les descendants. Donc, ba missionnaire catholique na moto na kombo ya Père Lorenzo de Luca, ye azalaki solo pena en tout cas le principal ennemi ya Yaya Vitakipa. Parce que bampona bango ba prêtre wana, ba prêtre catholique wana, bango babandaki kokanisa ete Yaya Vitakipa alingaki ko boma lingomba na bango, christianisme na bango, et pona ete akoka ko remplacer yango na Bukongo, akoka ko remplacer yango na bonzambe na biso ya bakoko na biso, bonzambe ya babe na Congo. Alors bamupe oyo bayaki na bonzambe na bango na christianisme na bango, bango balingaki teke biso tokoka kozongela bonzambe na biso. Alors bamani komona donc Yaya Vitakipa donc ennemi farouche, mwana mwasi oyo akoki kosala mosala ya kobengana solo pena en tout cas bonzambe na biso awa oyo eza kosunga biso mpona koexploite mpe kodomine peuple oyo. Alors akoriske koremplace yango na bonzambe na bango epapi baindo oyo bakolamuka, banegre oyo bakolamuka, bakokoma solo pena en tout cas ba lion bakozonga solo pena bankosi, et pourtant tokomisa bango bameme. Alors donc alors Yaya Vitakipa akomaki ennemi ya bamindele oyo bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Ça m'a étonné bama tata bandeko mwa parenthèse na milulu oyo elekaki na mbanza ya Congo, le gouverneur ya mbanza Congo, j'ai oublié son nom, na ba cérémonie basalaki kuna, avant la cérémonie, gouverneur ya mbanza Congo ya province d'Uzaï
ye aza kointerdire bandeko na biso bakoka kopointe les doigts bakatholike oyo bakometa crime wana. Ye alobi non, tokoki kopointe les doigts si les catholiques ya lelo te parce que bato babomaka ya vita kipa bango basi bakufa bakende. Ah, mais bato oyo baboma ya vita kipa basi bakufa bakende, mais institution na bango ezali. Tala complexe ya infériorité oyo ba noir baza nango na kati ya mabeye na bango. Comment dire ça? Institution oyo ezalaki à l'origine ya ko tumba ya vita kipa na komba catholique ezali wana. Est-ce que catholique change? Ça n'a pas changé. Esengeli bango bato bazali ko incarner lingomba yango bakoka solo penda, en tout cas ko endosser la responsabilité na bango na makambo bango basala si ya vita kipa. Comment yo gouverneur responsable yo koka koboya bandeko ba revendiquer makambo ya ndenge wana tara ba noir nyonso wana pona ko protéger lipa na ye? Mais votre honneur oza ko mettre en danger. Esengeli ba catholique ti lelo ba assumer cette responsabilité, cette priorité, ce terrorisme qu'ils ont commis à l'égard ya vita kipa. Et esengeli bakoka ko réparer mabe wana mbeba wana bango basala parce que ba descendant na bango bazati lelo. Mais ba yudo yo basala bango ma massacre, bato basala bango massacre bazala lelo te. Mais ti lelo baza ko continue bato basala ba massacre contre bango baza ko continuer ko futa ko réparer ba mbeba wana bango basala. Mais comment bino ba noir, un gouverneur, un homme politique sans vision? Monsieur le gouverneur, osa visionnaire te, osa trop peureux, hein? Osa lapin, bimana ki lapin. Donc il faut mi kotisa na combattre, dire que non, bien que bato babomaka batumbaka ya vita kipa à l'époque wana bazale l'autre, mais vous êtes les descendants ya bato wana. Et sengeli bo se sentir coupable ti lelo. Voilà bama tata bandeko balandi ya Congo bololo interpellation. Toza okoba. Aujourd'hui, les prêtres catholiques, Monseigneur Mbuka, je veux dire, de Boma, est l'ennemi principal de Nemwanda Semi parmi les religieux Bakongo. Et totala pekuna bandeko na biso ba noir oyo, hein? Bakota na bonzambe yango ya bapaya batikaka te. Ba noir oyo batikaka te. Na ebite elengi nini bango bayokaka kuna. Alors okokuta lelo kuna na kati ya Congo, ba prêtre catholique, entre autres monsieur ngana benga bango ba monseigneur, il est son seigneur, hein? Il est seigneur à lui-même là-bas. Hein? Ngana zo reconnaître bango te. Alors par le respect, le grand maître de Mwanda Semi bengi bango monseigneur Mbuka, hein? Boma, hein? Ye mutu na bonzambe ya bapaya, hein? Ennemi ya baindo, le chien de l'ennemi, hein? Monseigneur Mbuka de Boma. Tala siko ye azali ennemi ya le grand maître de Mwanda Semi. Oh, yo kozali ennemi ya ndeko na yo aza kobundela yo, o azoloba ke religion wana yo ozali kuna ezali ya bapaya, eza ya biso te. Ezali instrument ya bapaya bayaki nango awa po ete bachosifie biso, hein? Bakomisa biso ba esclave baumbu na bango, tokoma coloniser spirituellement. Mais okolamuka mokolo nini yo Monseigneur Mbuka oyo de Boma? Sikoyo ko considérer ndeko na yo o azobunda etumba ya solo ya kokangola baindo o considérer comme ennemi. Pona nini? Parce que olingo o servir bapaya. Au servir bapaya. Honte à toi, Monseigneur Mbuka de Boma. Honte à toi. Après avoir brûlé vive au feu Yaya Vita Kipa, son principal ennemi, le père Lorenzo de Luca,
a inventé beaucoup de mensonges destinés à la salir et à amener les générations futures à ne pas la suivre. Comment dire raison? Alors na yango na nsima ya kotumba ya vita kipa na moto oyo azalaki solo mpenza en tout cas ennemi na bango ya église catholique, moto babengi le père Lorenzo de Luca mpona justifier maître na ye terrorisme na ye aye koinvente bamakambo ya lokuta ebele. Mpona nini ainventaki makambo ya lokuta wana? Tout simplement mpona ete aluka kosalir kobebisa solo mpenza image bomoto ya vita kipa mpona ete akoka komema solo mpenza bagénération na génération ya mboka na biso bakoka kolanda ya vita kipa te. Bomoni? Tala intention na bango, misala mabe na bango. Bino bato botikala nano na kati ya lingomba oyo. Eza lingomba ya misala mabe. Bayaki mpona bonheur na bino te. Bayaki mpona kochosifie bino. Bino ba nègre boza kuna bobima. Soki bo continuer kozala kuna, vous êtes les ennemis ya race noire. Vous comprenez? Ah, je crois que vous comprenez très bien. L'un de ces mensonges est que Vita Kimpa est morte avec le nom de Jésus à sa bouche. Ces mensonges, c'est pour vouloir ramener au christianisme colonial à Jésus ceux qui ont cru en Yaya Vita Kipa ou Waya Luvuno. Alors, parmi les mensonges de l'Okuta wana bango bakosela ki ya Vita Kipa po ete bazwa lulenge ya kobebisa ye ya kosalir ye, lokuta ya liboso ezali donc ke ya Vita Kipa akufaki na kombo ya Jésus. Voilà, lokuta ya liboso yango wana ke ya akufaki na kombo ya Jésus na monoko na ye. Alors lokuta wana ezali tout simplement mpona ete bakoka solo mpenza komema christianisme colonial ya Jésus na ba oyo solo mpenza bandimelaka ya Vita Kipa. Okomona lelo oyo bandeko na biso, okomona lelo oyo ebele oyo baza kokroire toujours ke ya Vita Kipa akufaki na kombo ya Jésus, na kombo ya Yesu, na kombo ya christianisme, ke azalaki chrétienne. Bama tata bandeko alanda Kongo bolo lokuta na bango bokokoso be bizengi et non bato bafungoli miso. Ah ouais. Ah ouais. Après la mort du Seigneur Kimbangu, l'Église catholique a inventé les mensonges selon lesquels, avant sa mort, Fumu Kimbangu s'est converti au catholicisme. Et après, les catholiques sont allés voler le corps du Seigneur Kimbangu et sont allés les garder à Kinsantu. Top secret. Dans la criminalité à bateau, terrorisme à bateau. Oui, est-ce que on est allé ngomba kolanda? Bino bateau boza kuna na catholique. Est-ce que penda boza ko se sentir vraiment à l'aise ya kozana na kati ya lingomba ya terrorisme ndengo? Na sima aliwa na bozongi ya mokili ya molimo ya Fumu Kimbangu, elingomba ya catholique ekosi lokuta embatisi lokuta ebuki lokuta bama tata bande kwalanda ya Kongo bololo ke liboso ya kozonga na mokili ya molimo ya Fumu Kimbangu ye a se convertaki solo pena en tout cas na catholicisme. Que non, Fumu Kimbangu liboso akufa alobaki ete akomi na ye catholique. Akomi na ye catholique. Et après, ba catholique
bakei koyiba nzoto ya fumu Kimbangu, bakei kobomba yango na Kinsantu, babomba yango top secret, babomba yango kuna, bayibi nzoto ya moto, bakei kobomba yango. Eske oyo eza bato lolenge kani? Yango wana omonaka na omeli na bango, oyo ezali maki, oyo ezali bapesi bato vino bamela, oyo ezali makila na ngai, oyo ezali mosuni na ngai, bazopesa bato kindoki, bato pe baza kolia alléluia, amen. Vous dites toujours amen, même dans les mensonges, même dans les na kati ya Satana, bozoloba amen. Bah ouais. Le deuxième mensonge inventé par le père Lorenzo de Luca pour salir Yaya Vitakipa, et ces mensonges qu'a inventé ce prêtre catholique qui a dit que Yaya Vitakipa a eu un enfant avec son fiancé. Elle était âgée de 21 ans avant le mariage. Bato baza fort na lokuta. Et au moins na lokuta na peza kotambola na mitu ya bandeko na biso. Alors mensonge lokuta ya mibale oyo ba prêtre oyo ba buka na kombo ya Père Lorenzo de Luca pona ete akoka kobebisa image ya Yaya Vitakipa. Bota lokuta oyo bango bakosi ba prêtre catholique wana balobi ete Yaya Vitakipa abota azalaki na mwana, abotaki na fiancé na ye oyo azalaki na âge ya mbula toko mibale na moko, liboso ya mariage. Bato oyo baza lokuta, okomona bandeko na biso bazolata lokuta wana. Kenda na bandeko na biso kuna na Mbanza Congo, kenda kuna na Angola, okokuta lingombo na kombo ya RBA, balati lokuta wana bamupe, baza ko divulguer yango, balobi ke no Yaya Vitakipa abota, azalaki na mwana, batumba ye na mwana mokongo, ba invente o non. Okomona pe ba oyo na kati na lokuta oyo na kati na lingomba ya lokuta oyo vuvamu bango pe lokola o non Yaya Vitakipa abota, mwana yango kombo na ye soki comment on appelle ça, soki dianzenze, soki un truc comme ça, bamata tando wala ndia Congo bolo, bazozwa lokuta ba catholique bazolata yango. Donc vous êtes devenus vraiment des nègres de la maison pour ne continuer à salir l'image ya Yaya Vitakipa. Honte à vous, bino nyonso, honte à vous. Mosala wana bozo sala ya ko soutenir bapaya oyo baya ko sala criauté na kati ya mboka na biso bamata tabande ko ya Congo bolo. Allez lire dans les archives de la nature, dans le monde spirituel, et vous le saurez que ce n'est qu'un mensonge, car Yaya Vitakipa n'a jamais mis au monde un enfant. Ce que raconte Nkamba n'est que du kimbanguisme sans l'esprit de Fumu Kimbangu, devenant ainsi le véhicule du mensonge du prêtre catholique et l'assassin de Yaya Vitakipa, le père Lorenzo de Luca, qui est donc Yaya Vitakipa. Donc, ceux qui bolingi boye bapenda bo solo, bo kenda solo penda ko consulter, bo kenda ko tanga ba archive de la nature, na kati ya mokili ya molimo, e boko mona ete nyonso wana oyo baza kolobela silu Yaya Vitakipa ezalo belo kuta. Pamba te Yaya Vitakipa tikala jamais kobota mwana. Oyo nyonso oyo ingomba oyo ya Nkamba ya église kimbangiste baza ko raconter ezali tout simplement kosala le kimbangisme sans molimo ya Fumu Kimbangu. Yango ekomi solo pena en tout cas motuka ya lokuta
ya bapere catholique, ya baprêtre catholique. Alors donc, et la sensei ya Vitakipa, prêtre père Lorenzo da Luca, ya yebi makambo oyo bango basala na kati ya nzoto ya Vitakipa. Et alors, bama tata bandeko, qui est ya Vitakipa? Une jeune Mukongo venue au monde en 1683. À cette époque, la RDC n'existait pas, car il existait seulement le Congo de Atotela, l'Empire du Congo, le pays de Bakongo. Mwana elenge mwasi, donc oyo yaki na kati ya mokili na mobuko tomoko na kama motoba na tuku mwambi na misato, na etango wana République démocratique du Congo ezalaki ata moke te, ezalaki te, ebotamaki te, pamba te oyo ezalaki na tango wana ezali Congo de Atotela, l'Empire du Congo ya mboka ya Bakongo. Le 29 octobre 1665 a eu lieu la guerre de Mbwila entre le Portugais et l'Empire du Congo. L'empereur Totela Vitakanga est tué à cette guerre. Les Bakongo n'ont plus l'empereur. Na mokolo mwa tuku mibale na libwa ya sanza ya zomi mobu ya koto moko na tuku motoba na mitano, mobu ya koto moko na kama motoba na tuku motoba na mitano, epai wapi en tout cas bitumba ebimaka kuna na Mbwila, esika wapi ba Portugais na Empire ya Congo babundaki bitumba ya makasi, esika oyo wapi roi mokonzi nkumu Vitakanga azwaki akutanaki solo pena na liwa na kozonga na mokili ya molimo na kati ya bitumba wana. Alors na tango wana Bakongo bazaki susu na nkumu te. Quelques années plus tard, les Portugais et leurs mercenaires, les Agas, viennent détruire et saccager Mbanza Congo, la capitale de l'Empire du Congo. Et nasima ya Bambula, ba Portugais na ba terroriste na bango, ba yaka solo pena en tout cas ko panza ko bebisa solo pena Mbanza Congo, ou ezalaki capitale solo pena en tout cas ya Congo de Atotela. Ainsi, les Bakongo n'ont plus de capitale. Voilà pourquoi partout les Bakongo se lamentaient en disant si Yifwidi Congo d'Antotela du Fwidi. Une campagne de prière est lancée pour demander au Seigneur à Congo, Dieu, de restaurer Congo d'Antotela. Yango en tout cas, Bakongo na tango wana bazaki susu na capitale te, na mboka isusu te. Yango wana omonaki partout Bakongo babandaki solo pena ko mirmire, ko selama te, ko lela na kati ya motema, na kolobaka ete te bakoka kosala campagne ya losambo monene oyo te salemaki solo pena na tango wana pona na kosenga solo pena en tout cas na Nzambe ya Pungu Tulendo bakoka solo pena en tout cas ko restaurer, ko zongisa solo pena en tout cas Congo d'Antotela. Une des jeunes filles Bakongo qui était très fervente à cette campagne de prière est Yaya Vitakipa. Le Saint-Esprit descend sur elle sous forme d'une flamme de feu. Et parmi Bakongo oyo basalaki campagne ya kosenga solo pena tata Nzambe Pungu Tulendo pona ete bakwa ko restaurer donc Mbanza Congo, ko restaurer Congo d'Antotela, ezalaki solo pena en tout cas ya Vitakipa
oyo azalaki na kati ya balosambo wana. Alors na ntango wana ya Vitakipa molimo mokitelaki ye alokola solo mpenza moto. Elle meurt et reprend la vie. Après 3 jours, elle dit que Mwela Congo lui a confié la mission de faire reconstruire Mbanza Congo, la capitale de l'Empire du Congo. Ensuite, d'organiser l'élection d'un nouveau empereur parmi les princes de clan Kinanga. Na yango ya Vitakipa akufaki, azongaki na mokili ya molimo. Et après azongi lisusu na bomoi na nsima mikolo misato. Alobi na bato ete Mwela Congo donc apesi ngai solo mpenza mission ya koya kotonga solo mpenza Mbanza Congo oyo ezali capitale ya empire ya Congo. E mpona ete tokoka kosala yango esengeli tokoka solo mpenza tuka kobongisa maponami po ete tokoka kopona solo mpenza tuka nkumu ya sika parmi baprince ya clan ya libota ya Kinanga. Partout où passait cette jeune fille de 21 ans, le peuple Congo criait Nokeke Samvula za Sambu, Vitakipa, Mpangi yetu Mukungwedi, Nokeke Samvula za Sambu, Sietu Yavangama. Et la pluie se mettait à tomber, à pleuvoir aussi. Et le peuple était fortifié. En un rien du temps, Yaya Vitakipa fait reconstruire Mbanza Congo qui était déjà peuplé de 100 000 habitants. Alors na yango mbula après le sambo wana mbula ebandi solo pena tuka kobeta. Mbula ebandi kobeta. Alors ba peuple ba imboka ba komi na esengo. Et na mwangonga muke Yaya Vitakipa atungi lisusu Mbanza Congo. Epa wapi mboka wana ezalaki deza na motango ya bato 100 000 habitants. Ebele ba mama tata bandeko. Yaya Vitakipa dit qu'on doit maintenant élire les nouveaux empereurs. Parmi les candidats, tout membre du clan royal Kananga, mais avant le vote par les grands notables du clan Congo, on doit tout d'abord faire un jeûne de 40 jours. Ya Vitakipa lobi, sikoyo esengeli solo pena tuka tokoka kopona mokonzi ya sika nkumu ya sika parmi ba ponami wana. Donc ba membre ya libota ya royal, libota ya mboka ya Kinanga. Kasi avant tokoka solo pena tuka kokena na maponami, esengeli solo pena tuka tokoka kosala solo pena tuka donc jeûne, donc bokila kokila tokila pendant mikolo tukumine. Il faut tosala un jeûne de prière pendant 40 jours. Bongo soki tosilisi jeûne de prière wana nde sikoyo tokoya sikoyo kosala solo pena maponami. Dans tous les villages, on fait ce carême de 40 jours. Elle-même, Yaya Vitakipa, et 12 sages femmes, ses disciples préférés,
vont faire ces carêmes dans la forêt sacrée, mystique du Congo. Le père Lorenzo da Luca fait encercler cette forêt sacrée par l'armée portugaise qui arrêta Yaya Vitakipa, qui est conduite au tribunal dirigé par les deux prêtres catholiques, le père Lorenzo da Luca et le père Bernardo da Gallo. Tous ce sont des Portugais. Alors moi, ça m'étonne que bandeko na biso mususu bazolataka bakoma ba Portugais. Okukuta bato lokola ba Silva Lukoki mpona kosala honneur ya ba Portugais. Et il n'a pas honte. Hein? Et il se présente même devant les gens que je m'appelle Silva Lukoki. Voilà les gens, les nègres comme ça, c'est-à-dire qu'on lui a lavé le cerveau. Asa isusu moto te. Hein? Akomi koni. Koni oyo bakoki kolambela yango banzungu. Et tu vois ça? Hein? Bato basali crime terrorisme ya ndenge wana. Siko bino bozo continuer ko promouvoir ba bokoko na bango na kati ya mabele na bino. Non, pas du tout, mes chers amis. Quelle saleté. Hein? Bama tata bandeko. Alors na bamboka nyonso tu bama batata bandeko balanda ya Congo bololo. Carême esalemi bandeko basali carême. Basali bokila. Donc mikolo. Donc tukumine. Même Yaya Vitakipa ye moko. Yepe na ba landi na ye. 12 femmes préférées. Bango pe bakotaki na jeûne et prière. Alors donc bango pe basali carême wana baki kosala carême wana bokila wana kokila wana na kati na zamba ya santo. Alors donc ekwe na matoi ya terroriste oyo na kombo ya le père Lorenzo da Luca. Alors abengi ba terroriste na ye ya ba portugais baki concercler solo pena tuka zamba sacré wana na ba terroriste na ye. Epai wapi baki kokanga Yaya Vitakipa bamemi ye na tribunal oyo epai wapi tribunal wana ezalaki dirige kaka na ba deux prêtres wana oyo bazali ba ennemi ya Yaya Vitakipa, c'est-à-dire le père Lorenzo da Luca pe na le père Bernardo da Gallo. Le tribunal condamne à mort Yaya Vitakipa. Le tribunal du général de Rossi ayant aussi condamné à mort Fumukimbangu, on brûle Yaya Vitakipa au feu. Après 3 jours, on a commencé à voir Yaya Vitakipa passer de village en village avec son évangile de Congo Diatontela, l'empire du Congo. Alors au tribunal, il y a des criminels, des terroristes, hein? Il y a des catholiques, une organisation terroriste. Alors donc, il va condamner Yaya Vitakipa. Alors donc, le tribunal, le tribunal du général de Rossi, va condamner qui a mort Fumukimbangu. Alors, bango pekuna, bazui solo pena Yaya Vitakipa, batumbi na moto. Alors, nakotumba Yaya Vitakipa na moto, batumbaki na mwana te, batumbaki kaka ye moko, po ye Yaya Vitakipa tikala kobota te, lokuta ya ba terroriste ya organisation terroriste oyo, tobengi catholique. Alors donc, na sima kotumba Yaya Vitakipa, alors donc, 3 jours après, Yaya Vitakipa komi sikoyo, komi monisa na bamboka. Baimboka bandi komona ye. Et pas azali koteya solo pena en tout cas, évangile à Congo Diatontela, c'est-à-dire l'empire du Congo. À la conférence de Berlin, on divise l'empire du Congo en 3. Et le village de Yaya Vitakipa tomba du côté du Congo, Angola, Ingeta Ibobo et Ibobo. Alors, na yango, na conférence oyo basalaki solo pena na Berlin, po api bango ba criminel bavandaki pona ete bakoka solo pena kokabola kachopa. Alors na yango,
bakaboli empire ya Congo na biteni misato. Alors mboka ya Vita Kipa eke kokwea solo pena tuka neteni ya Angola. Voilà une histoire retracée par les grands maîtres de Mandasemi ya Vita Kipa. O azana na mato ya koyoka te. Azate. Oyo azali na mato ya koyoka te. Soko yoki awa te. Okokenda koyoka lisusu wapi ye? Ah! Voilà la vraie histoire retracée par les grands maîtres de Mandasemi, le seul qui a l'accès dans l'archive de la nature pour na koyeba histoire réelle ya Vita Kipa ndenge circonstance oyo atikaki biso na kati na mokili oyo pe azongaki na mokili ya molimo. Et cette histoire bokoyeba yango ya solo penda epai ya les grands maîtres de Mandasemi. Et non histoire oyo ba terroriste, ba prêtre catholique, ya organisation terroriste otobengi catholique bakopesa bino yango. Bakopesa bino histoire ya mabe pona kobebisa solo pena image ya Vita Kipa. Et vous, les nègres, obozolata histoire ya lokuta wana ba catholique pona ko continuer ko salir kombo ya Vita Kipa, vous allez payer très cher. Et les vrais panafricanistes comme nous autres toko bundi sabino ba oyo bozo tambola na histoire ya lokuta wana. Soki bolingi kotika yango te. Parce que toko bundi sabino. Toko tika bino à l'aise te. Po boza bato na mayuya. Ba kwa mayuya. Bato na lokuta. Ba ngunza auto proclamé. Yi bato na lokuta. Bato na kanyaka. Bozo tambola na kanyaka. Yango na bozo tambola na histoire ya lokuta. Soki bolingi histoire ya solo yango yo bo récupérer yango. Soki boza ba vrai ngunza. Matondo mingi na bino banso voilà oyo tomemelaki bino solo pena tukana pokwa na lelo to retracer bino solo pena histoire ya Vita Kipa. Alors oaza na mato ya koyoka ako akoyoka po aza na molimo akososolo ako akososolo. Matondo mingi na bino banso olimbisi tozalaki po na ete tokoka kosala solo pena émission pour 30 minutes mais avec cette vérité et tozalaki vraiment na bosenga lisusu te ya kosala yango 30 minutes yango tokomiti inédita. Matondo mingi na bino banso balandi ya Congo bololo wana tokutana na bino isusu mbala nsima. Bon mesano bozala toujours branché pour partager Congo bololo, bo s'abonner massivement, bokima ko s'abonner te. Awa kaka nde vérité esika ezalaka. Esika mosusu te. Soko lingo yeba, mai oyo etali biso landa kaka Congo bololo. Songo yeba basango ya les grands maîtres de Mandasemi na Palais Royal landa kaka Congo bololo. Ozomana. Donc awa tosengaka na biso eloko te topesaka bino yango gratuitement lokola les grands maîtres de Mandasemi apesaka biso pe yango gratuitement boyebi wana. Po eloko etambusaka mboka ezali boyebi. Mboka pe ezwaka mbongwama kaka soki bato bazwi mbongwana. E mbongwana eyaka kaka soki bozwi boyebi. Alors boyebi bazwa yango n'importe qui te. Bolanda moto aza kopesa bino boyebi. Bato baza kwa brutiri bino bokenda na bango mosika. Bangunza auto proclamé bato na mayuya baza kwa brutiri bandeko na biso. Matondo mingi na bino banso ezalaki babino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Voilà, tukutana na bino mbala nsima. Bon moment ça. Donc voilà, l'Afrique sera construite dans l'olenge ya ekipata, a dit le grand maître de Mandasemi. Mvuka ya timanti afelika diampa di phénomène doa kabu dia bakeluba Unuzorora watanda wa Mungu tuleno Makanda mava musa mavutuka yotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongoja bakongoja futuka Kongo Unuzorora watanda wa Mungu tuleno Makanda mava musa mavutuka yotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongoja bakongoja futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tumwa Afrika ya mbali zina mene tumwa Afrika
yang Afrika yang paling tua, Afrika yang paling filamene tua. Efi ambayo mitapetimana ku Kongo, Ipanza kya Kongo yekibuga kya Ntimanti. Efi ambayo mitapetimana ku Kongo, Kongo yaba Kongo yafutuka Kongo. Efi ambayo mitapetimana ku Kongo, Ipanza kya Kongo yekibuga kya Ntimanti. Efi ambayo mitapetimana ku Kongo, Kongo yaba Kongo yafutuka Kongo. Afrika ya Afrika ya paling tua, Afrika ya paling filamene tua, Afrika ya Afrika ya paling tua, Afrika ya paling filamene tua. Zakuzakuna ntantuza zosina katulwa, uluzololwa batata makungu tuleno. Sikumi azone za kwanza zinatungwa, yevuka na mukivuka kya Ntimanti. Zakuzakuna ntantuza zosina katulwa, uluzololwa batata makungu tuleno. Sikumi azone za kwanza zinatungwa, yevuka na mukivuka kya Ntimanti. Afrika ya Afrika ya paling tua, Afrika ya paling filamene tua, Afrika ya Afrika ya paling tua, Afrika ya paling filamene tua. Sikumi azole za kwanza zinatungwa, Kongo kwibaka mubengela kuvanguzami. Oyo makajanga kivuku bangichwapa, Kasaimu kivuka kya Ntimanti. Sikumi azole za kwanza zinatungwa, Kongo kwibaka mubengela kuvanguzami. Oyo makajanga kivuku bangichwapa, Kasaimu kivuka kya Ntimanti. Afrika ya Afrika ya paling tua, Afrika ya paling filamene tua, Afrika ya Afrika ya paling tua, Afrika ya paling filamene tua.